Sachet mobimba. Makongo oyo. Donc bato mosusu balobi ndeti po eza jeu de Londres alobi ata oliali biloko nyonso me nasi ele ndumba basoko bisoko moke na solo naofa te ndunda ata bisoko moke na solo po mpenza jeu de Londres balia eti lopez abi ngai libundu bolongoli bokalingi botyeleka onoka abiye libundu na ndunda batya nini osolo donc toza dans le bon eza ka plaisir tara journée nasepela imbecile ao bato ya gelegele eza bato ya wiski wiski eza bato ya biya biya eza donc tokaboli moke moke mais tosala ngo kaka na famille po Elengi ya Congo epesoka ba joyeux anniversaire na chroniqueuse na bango. Esimbele na Claudine ya suka matala. Babi Rizibula, eh, ye tobaki en gros. Donc Rizibula en gros. Et puis l'école mondiale ya Willy Moucheni, merci hein, pour l'enveloppe. Les véritables Ah, ve namona ye na ntongo eloko asali nga Leve choisi matata merci pour l'enveloppe pour la whisky merci matata Fanfa Longa le boss eh, AG Fanfa Longa le boss hein, merci beaucoup sho bato to bapesi mpo ngai namoni kaka yaya willi na bato sho po atyala ngai namoni kaka yaya willi Ah, pe choisi aa na mboka te aa na afrique du sud mais asali contribution ye atindi lucien donc lucien donc tomonaki tomona mama nani trésor musheni lucien mpe na part na ye na part na choisi bongo le boss fafa fafa nani fafa ye batindi merci mpona kamase ndenge tshunko sasa kutu bajala te place ozali yelaka mbongo mpona kosilika malalala age fafa longa risi bula merci sholobaka nozosala mosala mpo namoni heure ezokenda plein lisu Blandine Omari, Prudence Ilunga. Merci na eh botu na ukalakisi nga lelo nani? Nani? José de Londres, chemise à faire ça. Ah oui. Ah oui. José de Londres, chemise à tchatcha, bi petit na yo faut qu'il na tchatcha. Maman sombeli nga na talon. Abi oyo mbongo osomba 3 talons 150, hein? Ça fait 3 talons. C'est bien comme ça. Le président José de Londres. Merci beaucoup. Mm. Et puis euh, merci na Tati Lopez, hein? Ye apesi ebele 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 gâteau. Donc merci. Et puis merci na Prudence Ilunga, merci na Blandine Omar, et merci na Alizette Manoka, malgré code na ye ekomi retard, ye faut tozonga lundi. Mais akode misu mpe eza babi batina na kombo na wana okozwa eza apa Maxi Bio Café yango akone pas demande hémorroïde ekodimine oyo diabète wana nde avant sous réserve yango te kobomba te mpo ozalaka yo moko explike moninga so aza na problème na couple explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo tout ok bio cafe ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango force mbetu danger Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Nous sommes Go Location. Nous prenons votre talon de bagage au pied de l'avion et nous vous déposons tout de suite où vous voulez, dans les meilleures conditions possibles, pour vous donner plus de temps et de liberté. Vous avez le choix entre partager un van à partir de 25 dollars par personne et une berline privée à partir de 50 dollars. Ce n'est pas tout. Nous vous offrons des prix plus avantageux après votre première consommation de nos services partant de l'aéroport. Notre gamme très variée de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocationrdc.gmail.com. Golocation, nous sommes au Flat Hotel Luntu, en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout tout seul. Quand je voyageais, que ce soit euh, en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, j'ai rencontré de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes, ainsi de suite. Et depuis que j'ai connu le service des Go Location, je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouve à l'aéroport n'existe plus. Dans moins de 30 minutes, bagage na nga na baplan ya bato efale babeta. Nakwei samedi na 17h, 17h30 nateki baplan, na clique j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata. Bon, asko toza na ministère ya show, tobandi osaisonnier misu na biso yango tye bepisi donc nde mobomona bya mosala ndenge ekende kitoko makasi. Donc toyebi te show ye moko kuna asimbi déjà po asimbi bino te bino te mais eza teka bo lelo soir bakongola mpe DJ DJ le président. Awa biso bato batofata anniversaire te, mais naosala symbole parce que bacopine na nga, bavie na nga, bacamarade quand même ya jour nabotami mpona sepela. Awa naotokisa makayabu mpo eye mwa retard, fo etokisa batie ekalingama awa. Sho wana nini wana ninga mingi? Bakamanioka. Nasepela nango trop. Ya solo. Batia pilipili ebele kaka. Oyo kamanioka, bato baoliango basala yango ndeni? Otokisi kamanioka, etoki kaka, ozwi mwa ya moto moke. Ombinzo. Opasoli yango, olongoli mpo kati ekokalinga yango na baépices, ekangama siko biso kokalinga na kokalinga mpe mbinzo. Tosala awa ya grillé bras ezali donc en direct, baogriller, bato baolia. Oh, eza en direct. Baogriller mama, baolia. Awa makemba, toa mpe na kwanga oyo. Lakisa na makemba. Makemba po ezalaki esobe, abaki oliani makemba. Na ngai mpe. Yo mpe makemba, bata kwanga. Kwanga nango eza pe para sachet mobimba. Oyo Donc bato mosusu balobi ndeti po eza José de Londres, alobi ata oliali biloko nyonso, me nasi ele ndunda basamo mpisoko moke na solo. Donc naosala mpe ndunda na mpisoko moke na solo po mpenza José de Londres alia. Mais chaud, kati na mpe zabi ngai libundu boloboli bokalingi botiela. Onoka. Abi libundu na ndunda batia nini osolo. Donc toza dans le bon, eza ka plaisir tara journée nasepela imbécile. Bato agelegele eza, bato whisky whisky eza, bato bia bière eza. Donc tokaboli moke moke, mais tosala ngo kaka na famille mpo biso tofeta na biso anniversaire te batemo. Elenge ya Kongo epesoka ba joyeux anniversaire na chroniqueuse na bango. Esimbele nga na Claudie Diasuka, madame babi Rizibula ye tobaki en gros. Donc Rizibula en gros. Et puis le code mondial ya Willy Moucheni, merci hein, pour l'enveloppe. Le véritable ve namona ye na ntongo eloko asali nga. Liboso enveloppe pour l'anniversaire ndenge na fete la te. Je choisi Matata, merci pour l'enveloppe, pour la whisky, merci. J'ai choisi Matata Fanfa Longa, le boss, AG Fanfa Longa, le boss, hein, merci beaucoup. Sho bato to bapesi mpo nga namoni kaka yaya Willy na bato tio po atiala nga namoni kaka yaya Willy. Ça peut pas faire choisi. Ah, j'ai choisi à la mboka te, à l'Afrique du Sud, mais asali connexion atindi Lucien. Donc Lucien, donc tomonaki, tomona mama nani, Trésor Moucheni, Lucien mpe na part na ye, aye na part avait choisi. Bongo le boss Fafa, Fafa nani? Fafa Longa. Ye batindi. Merci mpona kama sen ndenge tuni kosala kutu bajala te place ozali yelanga mbongo mpona kosilika valalala age. Fafa Longa, Rizibula, merci. Sholobaka nozosala mosala mpo namoni heure ezokenda. Nani su? Blandine Omari, Prudence Ilunga. Merci na eh botu na moto alatisi nga lelo nani? Nani? José de Londres, chemise à faire ça. Ah oui, oui, ah oui. José de Londres, chemise à tchatcha, bi petit na yo faut qu'il na tchatcha. Maman asombeli nga na talon. Abi oyo mbongo osomba 3 talons 150 hein? Osombi Ah oui. 3 talons. Donc, C'est bien merci na comme le ça. président José de Londres. Merci beaucoup. Et puis, merci à Tati Lopez, hein, qui a fait ses bélé, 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 gâteau. Donc, merci. Et puis, merci à Prudence Ilunga, merci à Blandine Omari, merci à Anisette Manoka, malgré qu'on est comme il retard, il faut nous encore lundi. Mais akode misu mpe eza babi batina na kombo na nga na kozwa eza à partir ya balobi na ozwela na nga na oyeba. Merci beaucoup. Voilà, il y a une code à la bonne boloba. Te, toloba. Donc, polémique. Merci la tête de Nicolas et comme moi pour comprendre. Hein? Merci beaucoup. Et puis, il y a beaucoup de Nicolas en gros. Le détail, en gros. Ezeke Mouchi, merci beaucoup pour code no et salut bien pour promédie. namoni kaka code yango ya suki Kinshasa. Ah, nabi bozonga bato afui disi de bopesela ngo promédie ali ata bonbon hein. Ah. Merci beaucoup na Tozeke Mouchi Socrate. Merci na champagne overdose. Ah, Merci. grande sœur, hein. Grande sœur propre babi Rolls ne Ambote mikolo oyo. ebele. Eh, Rolls. Hein? Tolongo na champagne toye na fly GF Ferrero del 4 autrement dit Pati Lukoki ozoyamba lekechu. Eza héroïne. Bana fille d'ici. Attends, le pélican mon manager. Babi eza déjà. Why make se Paris oyamba Le grand cameraman Nicolas. Karine Mokosi, la baronne. Oh, la baronne mpe cadeau eza. La baronne abenga na ntongo mboka. Allo, boni. Yeah, ah, pour l'anniversaire olamuki ntongo mpo olamuka no retard. Apo mama. Nabi eh, naselo gâteau nabi te ye na mbongo nanga. Te, naoyelo cadeau nabi cadeau ya nini? Naza na valise ya bilamba naoyelo cadeau nabi. Oh, apo mama. Bongo tonton no. Tonton Juvenal, ayembeli nga joyeux anniversaire ma femme nabi tonton Juvenal obomaka nzambe okufila mpe lumingu tonton Juvenal abomaka ngai Obokaka Philomène bo. Hein? osula bwaka nga bwaka naka Philomène lumingu oboka mikolo te nga bwaka bachaine Ouh, oboka mikolo. oboka na mikolo te boka bachaine aboka mikolo kino ekala Sio, sio wana obwakeli nani yango? moto ayebi moto ayebi Eza dégâts. moto ayebi ayebi So bato baderange nga babi so tolingi toyeba koyisi age nini nabi te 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 pardon boyebaka yaka anniversaire lelo. Wana batuna ngai mpo na o karine abaki so topesi ba age ezalaka akosi asali boye na mokuse. Mama ya bébé Promédie. C'est ça. Promédie aujourd'hui akomi na 8 ans. Bango mo bakali. Mon bébé akomi na 8 ans, nabota bébé petit imi. Donc Ya ntongo. Bien sikoyo ya vie na ngai na mibotalaka vala bana. Ah. Bien sikoyo esalaka te ya vie mpo malgré nyonso naosala naotake ekelamu na nga aza kokola. Donc Nzambe merci epesanga mwana tongo et puis nazanga na likanisa kolongole te. Donc thank you God quoi, merci beaucoup. Nani Nzambe na ngai ye bato baleki ebele Nzambe naokoka Nzambe na ngai. Baleki ebele. Ebele. Pesa makala koko. Oh, Oh, makala ogrille. Oh, mais ah, eza dégâts. makala ogrille. Oyo nga na tia ndungu moko kuna. Tiana na liboso. Oyo nalia. Donc babi eza Tiana na dégâts. liboso. So sikoyo yo mabe mo osali bato baodeklare mpe baoderange nga babi comment ça veut ti oponi bato kaka obengisa comment babi gel yo okozala na bango bongo toki na bango mabe makasi. Te biso sikoyo. Bato baoyesa kutuke nga nasala elista bato eputa Nanga ngai te. témoin Jova. Ah, Papa na chaud. baba témoin. Lobela bango bayeba. Anniversaire te. Siko naponi na bato mais nabengi kaka mwa bato tozalaka na bango ndeti ke nango fete te tobetata mwa to tosepela boni kanda ezalaka naponi nanga bato te. Mama libanga na oluka yango ye ma belle sœur chérie Lilimba ya bo tembela. Depuis wana. Londres Lilimba ya bo andire de Londres Nzambe na Lilimba ya bo mon makasi bien voyagea partout lilima yabo Wana place limite. Ye voyagera partout, donc ye mpe mwasi amemaka sac à cher, ye sac mpe ezala talo so eza moins cher, osepela te. Hein? Bon, puis mon vieux nani lisusu ko mama nanga Junior Mondele, Nzambe afoma Chris Bon Congolais, Nema numéro 10 na bango nyonso. Namoni Cédine nde. Siko mbinzo oyo, mbinzo osala ndeni? Kalinga yango, zela ya kolia yango. Oyo moto ayebi elenge mbinzo, moto ayebi mbinzo bien, Tati Lopez. Ah, Tati Kennedy Chidimbu. Natukaba sasa longo nyonso bato balia mbinzo makasi. Fredi Akimbe akokufa. Lekechu. Bato siko babi, bato mpe basuka na piscine. Oyo alingi asukola, bwaka mpo niveau batya kisi. Eh, Nzambe, lelo bato baose retrouve awa. Fena longwele mbinzo ne eke na bol. Ah, ya Willi ayebisinga yo kaka boss na ba niko yo, yo lobi, yo lobi, yo lobi boss, yo balobi nwana erataka te. Le seul boss obenge na 10 heures yaka, obenge 13 heures, donc ye pana aka yaka non te. Nayoka babenge bote koya te, ye kaka obenge yaka. So elekelanga, tobima na show, bamusicien baokota, tobima na show, mais motu oyo oza feta, oza motema malamu boye. Parce que depuis nayebalanga baboss, moto namona motema malamu na baboss tu ya Wili mpe motema malamu mpakaba ya tala te ke omwasi o mobali ye eza pede apesa lesbienne. Boss mo, non, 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 ah, ya Wili. Ye fo koma journaliste, Nzambe. Ya Wili. Ozoza mpo koleka bajournaliste mosusu. Abi garantie no naokokisa yango lobi lekozwa moko garantie, faut changer ndako, ozwa basima koto anga mpe esanga kote mwana musicien moko wana na bitetetete nga na te ya Wili. Fiyana mutakala na napota na otofinga mikolo bato bana nyonso baolongwa bwendeni, yo futa bato te, ela pesa gaz mikolo na finga eta. Mokolo ayimamba osala. Yo. Mambele mpe ekoya ye. Mai oréfléchir, succès esilaki, okomodinda wana site te. Mai malgré osali ye trop, mapesi eloko alonga te, donc malin ka yango wana. Otravaille trop mais ozwi eloko malonga te, donc okenda Dubai na mbongo na yo na compte no na makambo na yo. Tala travailleur ya nzala oyo mpe tozwa salaire pa Glodi. Glodi azalaka olai no pongi me message tweet tweet chose apiango. Bamikolo bayemamba osala. Ya kozwa salaire na yo, pardon, bato baloba o ovandi pa Glodi kuna, bakopesa nini, bazosalela bino oyo tozwaka. Tozwa te, tozwaka Tresi Mbelenga po ayebi ke show na Karine bakudu fo. Papa na Preston Mbelenga. Tozwaka makasi et puis na nsima na bango tozosu barelation makasi wapi vitesse ya site na biso eatalisa basite nyonso, site okano. Papa, yo ote oyo position ya nde? Ezaka tosizonaka lenge eza, donc so meki mosolo na pokwa, tala kaka siko Kiyani moto asala yango, famille Kiyani mobima bambote ebele. La belle show libeba lelo na pokwa. Akende mpe kolangwa. Babi wana kutela te te, bayebi tela nguluma te, tela otuna caméra. Kingo eza bien oyo. Kingo eza bien. Kota yo bandi kolia. Yeko déjà. Wana kingo aziko. Akimaka bino yo mpela bino vitesse ya show. Babi lelo. Ala show ye bo show. Lelo oyo akota mai te, seke ya makwanza oyo osokola te, ala makwanza opa boyo okata tenisi. Tosokola biso nyonso esika moko. Mama na ngai, tonton Juvenal abi non, non, c'est bon, non, c'est Bongo bato baza na bakwanga basokola te? Basokola te. Bato baza na bakwanga. Basokola te siko bakokutu bepesa bakutu de ekoki. Ekoki awa, c'est bon. Naka moto ameka po natya mungwe. Mungwa nde sikoyo nde natome mungwa moko eza na biloko. Balingi nde katya biloko nyonso, nga na balolaka kaka po sango ekende. Mwasi apembe lelo libati show ye moko show sikoyo lelo ezali ndeni elibebano, eza dégâts, eza dégâts. Yo bongisa ya mitu place bozoya mabe ezali biso tomoni. Ozolia, ozosukola piscine. Donc ozomela. Motu nyonso akota, le totikeli na troisième show, moto akezwa ye okoti na troisième so omeli mai show akidindi akedimisa. Epe bambandelanga bamonanga yema. Tema. Wana ma maîtresse. Eh, kozala mpe mbanda na nga te mowabi. Oh, oabe na mbanda. Yo mbanda akozala te so. Eh. Nakimisa bango. Wawa. Yo mbanda. Et tout. Nga so oza maîtrise ya mobali te, osala n'importe quoi, osala te ata okoma nomuta maboke. Mbote, napesi ye bokulaka mbote. Tufi na yo yo mwana mwindo. Bomoi bokulaka arepasela biso asoye baorepasele na yo sofanda bandorepasele bokulaka yo. Ata matama no eza chiffon watiango mpenza. Mosala ya tufi na biso makasi. Biso bato ya wenge, biso bato ya wenge banini, donc biso toza bato, biso équipe. Elo mwana bosanaki. Imbécile. Babi biso bato ya lelo wenge. Eza équipe nationale na wenge, bana grand match, bana baorganise. Wenge nde bana nani? Mare ayebi. Kasi bazokanga. Biso bato tobokolaka ye kombo na ye nationale ye sikoyo. Ye wenge na équipe nationale. Ayakota na wenge donc. Wenge nde bana nani? Ti nde bomona. Nde bana nani? Biso nde, biso nde bana honorable. Biso nde bakolo wenge banini. So omoni Jael Show, banzoto boye, banini, bate boye na wenge, donc wenge nde. Donc biso sikoyo bana équipe nationale, donc tozalazala déjà. Yo bima. Moko mpe papa ya honorable. Eleki. Lobela toloba te. Oloba. Papa honorable nakokisi kobi 73 ans, 73 ans. Nakutami le 4 janvier 1945, nkoko na ngai le 4 janvier 89. Yoka sikoyo ngai moko nde tata ya honorable. Yoki nakoti na kati ya cuisine mpona kosala mwa damage nango ekoki. Ndenge eza wana, tiaka ke nazwi moto moko mokolo banda nakiti na suksi wana mpo mokolo banda koma oyo ezokomi nde eza wana ezosali baproblème ozali. Bokulaka loba te, bomi bokulaka loba te, boyoki bolapa bokulaka bomi mboka ya Nzambe. Kotika. Bokulaka tumbi mboka. Tumbi. Nzambe. Yazongisa mokabanda te, eza mbeta mbeta. Mbeta mbeta. Wana ezali nde opération mokraba nde ye wana. Yoka mokraba na mokraba nde ye wana. Bokulaka kaka motu, pardon. Omoni e kano e mosala moni eso lelo nene lela ti. Show mwa e moko na bato baswete oyo bakomelaki oyo na bawhatsapp opposita otanga te ofeti mwa. Merci beaucoup na bato nyonso baswete ngai. Nalinga bino mingi, nayebi ke po bolingaka nga. Bamisu bayebisaka ti sikoyo de batinelaka mpe na totangi. Bamessage eleki yo momoi na nzela, appel, message, appel, oyo kaka otanga so mosusu te. Kozala mpe star okano star mpe bien. Nzambe. Donc bato nyonso balingaka nga, balingaka bino, basouhaite nga merci beaucoup. Na Joel Basunda, merci kaka yo. Donc Joel Basunda ya yo elekaka ebele tellement yango tobwaka kwa ngros na lelo fort. Na bato nyonso balingaka nga, balingaka bino mpe bosouhaite nga, en tout cas merci beaucoup. Barizibula po ye mikolo fo tomesana na koye, omoni ye bomesana na koyekola koyemba ye. Rizibula. Rizibula buleske. Mapumbwale. Divaski mondele otemadi mapumbwale. Omanga fort. Ndeko boy play boy pepe double wana te fois te balide ya ndako mama sanga babenita lombe asouhaite Benita Lombe, je t'aime. Lydia Ndabo, je vous aime. Donc Daviston Carlos, 4 fois carré. Daviston Carlos, je t'aime. Tobongisa Daviston, tobongisa kalala. Bazi Pembe, des gros bisous, hein, bébé. Futa ndoi yango Nzambe. Eh, mwana grande sœur na ngai. Abengo ba Jael. Oh, Alem, t'es fatigué. Jaja, viens. Ah, mais vas-y, fais bella Tu veux dormir Non. Tu vas où? Viens, non. Pas ici. Tu vas te mettre là-bas. Hein? Tu vas te mettre là-bas. Wamwana akei. Eh, ayo boto na Nzambe. Akabaki te. Tu veux quoi? Ça va. Nasepeli ba joyeux anniversaire plus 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 plus. Bon nga alekani na ngai. Eh, bona suta koza te. Apowa obligé. Mère aboya. Nana moto akoboyisa nga pene mpa na yo. Eh, po mère kutu ye moko frère na ani mozima. Mère alingaka nga makasi. Te papusha oza. Papusha aza mboka. Aza mboka mais bakende ata nini yango. Makambo ya Charlie eh. Papusha aza. Eh. Bon, chaud, deuxième. Deuxième anino, quatrième. Bon, papa, nga atiki bino makasi mpenza sepeli fort alarara c'est bon eska bambote ebele na famille Kylian na famille Nicolas le grand cameraman David David ampoule la cuisine bonsoir yo moyebi nde osala petit na dija ozela osikoyo na soir bagara makasi tala nde bambote ebele na équipe nationale c'est bon nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kaka